Boutique bijoux d'or Mossi Elengi. Boutique bijoux d'or Mossi. Voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or Mossi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or. Boutique bijoux d'or Mossi Elengi. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom. Je vous salue tous dans le nom de notre Seigneur Jésus. Je suis là, maman Annabelle, je suis là, la servante de l'Éternel. Je suis là, oyo, mutu oyo, internet, lingandi ponaye. Je bénis le Seigneur pour tout ce qui m'est arrivé, moi et ma famille. J'aimerais juste éclaircir une petite chose. Naye ko ça la droit à réponse té. Naye ko répondre à mon côté, mais j'aimerais juste ko attirer attention à bino ba nzambe, bino ba oyo bozalaka. Na confiance à Jésus-Christ. Ne perdez pas l'espoir parce que oyo ekomelinga ekomelaka pe bato mosusu ekomelaka pe bato mosusu ekomelika ngai te. J'aimerais juste éclaircir une chose pour la maman Ariane. Maman Ariachou, c'est une petite sœur à moi. À mon qui n'a pas si, à mon qui n'a pas problème. Ayaki juste ko soutenir ngai parce que nazana douleur, il n'est pour rien na kata makambo. S'il vous plaît bande konanga, bobimisa Ariane na kata likambo. Bobimisa Ariane na kata likambo. Et surtout l'homme de Dieu oyo nazomona batu bazotia ba photo na ye le prophète Shadrach, il n'est pour rien. Prophète Shadrach a un problème mon côté bozotia na kata likambo. Problème où ils se passé dans les réseaux sociaux, ils ont problème il y a famille nanga. C'est pour ma famille. Ils ont un couple nanga entre moi et mon mari et mes enfants. On a la WhatsApp té bozokata WhatsApp. Mais bien aimé na lina yebisa binoka keloko moko. Jour ba oyo bazaka ya nzambe naye kolendisa motema motu moko mpona kolobaki diable asepelaki te komona nga mama Annabelle kotelema na réseaux sociaux mpona kotelemisa mabala ya bato oyo esi ebebaki oyo esi ekufaki oyo esi balembaki oyo esi balelaki oyo esi baperdaki espoir. Alors le diable maintenant akoti na ndako na ngai mpona koatake ngai moko. Basali na nzambe baza na kati ya likambo te. L'homme de Dieu Papa Bertin aza na kati ya lisolo te. L'homme de Dieu Papa Shadrach Chibango, mon papa aza na kati ya likambo te. Et Mama Riane, Mama Riachou aza na kati ya likambo te. Aye kaka juste une intervention koyoka nga na zolela. A supporter te komona nga na maya miso. Akimaki mbango mpona koya kosekourir nga. Pourquoi? Parce que bato mosusu tovandaka na bango pembeni na vie balingaka komona te baninga baseka. So moto mosusu azomona ozoseka pa na ye ezomatisa couleur. Alors risque ya diable eza komona nga mama Annabelle seul nalela seul na craqué nazanga moto akoki kokonsole nga pembeni na ngai. Malgré tout je suis avec le Seigneur, mais j'ai quand même besoin de quelqu'un à côté de moi qui va me montrer un amour vrai. Alors c'était maman Ariane. Ayekaka juste pour na kolela nanga, il n'est pour rien. Voici ce que vous avez dans les réseaux sociaux. Azong c'est qui ba maman na kata groupe alobi. Mission est accomplie. Pourquoi? Parce que ayeba ki na lia kate na bana kolela. Ayaki seulement pour na aussi qui sanga. Mais vérité, oyo batna surtout bazoluka. Bozongo na ndenge bozolukela moté. C'est Dieu qui connaît. Vérité. Le problème où ils ont entre nga na mobile nanga azawa nisika za olandanga
ayebi vérité conscience ya moto batungisa yango te conscience ya moto bateya yango te esika azali afandi na vérité bato oyo nyonso bazobenga baza bandeko na ngai naza na famille te naza na famille te moto moko tabenga bina se présenter ke naza yaya to ndeko moko ici en Europe naza na famille te famille na ngai eza na Congo famille na ngai eza ye ozolanda nga famille na ngai eza ye oyo aza mopanzi famille eza sacré nanekizaka moto te na vie kaka ndenge ozolanda nga bokomi nango famille na nga maman Annabelle c'est une femme forte soki bamemi likambo na nga na réseaux sociaux seke naza utile seke oyo nyonso balobi mpo na nga naza yango te nazotambola toujours la tête haute parce que ma Bible me dit baloba no mabe bakuta o nango te nakoki jamais kofingisa kombo ya nzambe na nga nakoki jamais kocholisa kombo ya nzambe na nga parce que je suis fière d'être chrétien je suis fière ya kobenga na mama Bizaleli vouloir ou pas ma conscience moto te yango aza te na bato bazobenga bazofinga bazoloba je bénis le Seigneur pour ça nzambe apambola bino oyo ekomeli nga oyebi kilo nango te mpo ekomeli yo te yango oyo obengi oinsilite mais nzambe apambola baoyo nyonso to bazo intervenir nzambe apambola na bandeko nyonso oyo bazosala baémission oyo bazosala baanalyse bazolobela Maman Annabelle autaki kosala émission moko eza sur YouTube sur ma chaîne bolanda yango nabetaki sete nalobaki le divorce n'est pas bon nga moto na te divorce eza mabe pourquoi nakoki koya kodivorce tobengamaka toza bana nzambe me na moma ya likambo toperdaka pédale soki tozobelela nzambe tozalaka toujours bageno na biso na se tobosanaka ke nzambe pa kokoyanola biso na problème moko songolo pakala pourquoi soki nzambe apesi yo eyano oyo luka uta kala ekomela yo lelo problème to ekomela yo bitumba en tout cas bandeko s'il vous plaît na supplier bino botika pasteur Bertin libanda ya makambo papa Bertin aza na ye na kati ya likambo te mosala nzambe moko ta bomelinga libala ni Ariane ni papa Shadrach na kati ya makambo oyo Shadrach aza na kati te s'il vous plaît ni Bertin ni Ariane moto moko te eyebi kaka ngai na papa Dedu nde toyebi vérité esika azali ye moko ayebi vérité vérité ekotriomphe toujours je suis une femme battante je suis une femme forte baoyo bayebi nga na ye baza na matanga bazolela bafandi na se famille na ye moko bazolela baza na matanga bafandi na se famille na nga bazolela baza na matanga bafandi na se parce que bayebi qui je suis maman Annabelle Hansaplast nzambe apambola baoyo bazofinga nzambe apambola baoyo bazoloba malamu mpona ngai nzambe kaka nde moto ayebi ye moko mokati na sembo akokata likambo bamama Bizaleli naye koloba na bino nayebisaki bino na semaine ke naye koprépare mitema na bino pourquoi parce que diable alinga longola nga liboso na bino diable alinga botola bino oyo motu ya nzambe atielaki bino ya kopangusa mwa pinzoli ya miso parce que nzambe moto akausaka na basusi na baproblème oyo tozalaki nango na kati ya bafoye na biso mais le diable m'a attaqué soki ozalaki na bososolo ozalaki na Saint-Esprit olingaki oloba to prier mpona maman Annabelle c'est le diable qui l'attaqué mais lokola le Saint-Esprit azalaka na ye na moto nyonso tu te yango bamisusu bamemani na mopepe mais ce n'est pas grave on est toujours famille je suis votre sœur je suis votre servante ici à Paris je vis ici à Paris de serviteurs de servantes des enfants de Dieu qui sont ici à Paris ils me connaissent qui est maman Annabelle nazala rôle au salma ya kosala vraiment na famille ya papa Mike Lema papa maman yaya tante bino nyonso bozolanda oyo vraiment boza na parti na famille ya papa Mike Lema bolimbisa leki na nga Ariane motema boboto motema mawa oyo aza nango yango ezomemele baproblème me nayebisi bino ayaki kosauve moto moko oyo alingaki azalaki bovandi na réseaux sociaux oyoki kaka sango ke moto wana akufi
aye na ye juste sauver nga koloba na nga juste maman lève-toi, prends courage, prends à manger oza na bana sauver bana na yo. Il n'est pour rien na kata lisolo Ariane, il n'est pour rien. Nga maman Annabelle moto ya pesi bino lisolo ya na réseaux sociaux asepela nete omona bato pembeni nanga. C'est pour cela linga longola Ariane pembeni nanga. Mais c'est une femme qui a un grand cœur. Ariane Louyeye, je bénis le Seigneur de t'avoir comme une sœur à côté de moi. Merci pour la force que tu m'as donnée. Merci parce que tu m'as tenu dans ta main. Merci parce que tu as accepté de dormir ensemble avec moi pour que j'arrête de pleurer. J'avais tant de douleurs pendant longtemps, 4 mois. Je manquais quelqu'un pour partager. Pour partager. Nazanga ki moto solo la naye. Même Marianne na bombela ki likambuyo. Metangwa yoki akimi mbango. Moninga malamu bayeba kaina tangwa pasi. Moninga malamu bayeba katangu nzamba pambolio. Ndoko yeba moninga wana zo sepela na ba bien nanga. Est-ce que moninga wana azo sepela nanga? Maman Marianne, que Dieu te bénisse. Papa Shadrach, que Dieu te bénisse. Tu es une bénédiction pour moi. Na kata couple nanga papa Shadrach azana problème ata. Mais ko koti sanga ide moko ya mabe pona quitter mobali nanga. Ba oyo bayebi nga bayebi combien j'aime mon mari. Ba maman bizali bayebi combien na greffaka mobali nanga partout. Combien na soutenaka mobali nanga moralement, physiquement, spirituellement. Naza mwasi oyo nazalaki pena kozala toujours na se ya makolo basali na nzambe pona koyoka kotosa. Soki nga na memela bino lisolo ya soumission na yebisaka bino à chaque fois on donne ce qu'on a. C'est que na yaki kopesa bino fruit ya malamu ezalaki kati na ngai. Na yaki kopesa bino image ya malamu ezalaki kati na nga. Etango nasalaka ba émission na nga mobali na nga azalaka liboso na nga pona kotala nga na sima beteli nga maboko mama olobi malamu nzamba pambola yo. Na tango mabe bato babwakaka toujours makama malamu abimisaka toujours ya mabe. Mais nzambe nde muta yebi, c'est lui qui sonde le cœur et le rein. Azo sonde motema mobali na nga bisika zali conscience na ye réseaux sociaux te mute ete ya yango. Conscience na nga réseaux sociaux te mute kote ya biso ba mama bizaleli ba femme forte. Bozala makasi bobondela lisusu makasi mpona nga mama Annabelle parce que rôle ya diable balingi te bamona nga kotelema liboso bato kopanza évangile ya nzambe na nzela loyembo. Rôle ya diable ezali balingi bamona te natelemaka liboso na bino bamama kopartager baconseil comment être soumise, comment entretenir le corps, comment tokozala propre na kati ya bafoyer na biso. C'est ça que le diable ne voulait pas. Alors, on a ebisi bino, tout tikate monguna longa biso. La victoire nous appartient. Mon cœur est dans la paix. Naebi ke nyonso bato azoloba, ce n'est pas ma vie. Je me suis mariée vierge et naza mère de 6 enfants. Alors ba vie nyonso bato baotangelanga, ce n'est pas ma vie. Tant mon ban nanga zobeta lisolo zunga na 15 à 16 ans, c'est kazo kinga mobimba. Donc voilà, je suis fière d'être maman. Je suis fière d'être enfant de Dieu. Je suis fière d'être servante maman Bizaleli. Vraiment Bizaleli, moi c'est Zanga. Mais ma maman, je vais juste protéger mes enfants, s'il vous plaît. Protéger mes enfants. Kota langa boye. Nazana jeune fille à 20 ans. Donc c'est que ça moi na mo na boti na bo moi na nanga. Donc faut na protéger bana nanga s'il vous plaît. Nzamba limbi ça ba oyo ba bimisi ba audio. Oyo ba mimi on na réseaux sociaux. Moye bimaka pona moto nyonso. Problème et comme la ka moto nyonso. Lelo nga na leli yo zo seka. Lobita musisi no za tourna yo. Na yebisa ki nzambe loko moko. Na koti na 2021 esengo. Nalela lisusu te Seigneur. Oyo nyonso olelisa nga ye moko olela. Oyo nyonso olukasala nga mabe kutana na ye.
Mais bien aimé, et vous allez pas se payer ma moto à koutani na prière wana. Parce que ngana c'est là qui a mon débit année. Moto ne soit côté le cambo, à continuer na kata prière wana. Les dieux de l'alliance basaka na anité. Moto zo finga za moto asala alliance na Nzambe. Lelo boko bamba mabanga. Bozonga kati na bino botala. Ba vini ni bozo le kanona kata ba couple na bino. Ba vini ni bozo le kisa. Bato lokwa barien na mokilo esi basila. Bato mitema malamu lokwa bariashu bazate basila. Nanzima kite ke rien na koko yo soutenir nga na moment où nazolela. Amemi bana na ye. Ngata mbongona nga na ndako Ariane bato ebele balobaki yo musali balutiki ndako ye pa Ariane boye bakite. Nzamba kutanisaka kaka bato mibale po batambola elongo. Ariane aza na posa ozala na bato. Maman Annabelle aza na posa ozala na bato. Encore une fois, je demande pardon à la belle famille à Ariane. Je demande pardon à notre maman. Oyo bato bazo insulter pour nanga maman Annabelle. Je demande pardon à Dieu. Na bato nyonso bazo insulter maman Annabelle. Je demande pardon à tout le monde. Que Dieu vous pardonne. Nzamba limbisa bino. Nzamba yokela biso nyonso to mawa toza bato masumu. Ba erreur ko kozala. Toza bato na mabe, tozo tambwa na sena mabele oyo. Soko metali yo moko za musantu te. Mais vérité ebika ngana mobali nanga. Bisika zali peut-être azolela na bungisi wolo. Nzamba pambola bino. Nzamba bakisela bino ya mingi. Vous continuez toujours pour ça les commentaires. Na uta écouter à dernièrement na lobi Nzamba futaka biso. Mutona musala na yo ya salaka. Nazana minga olobati na sengi na mnoka botika kombo ya papa Shadrach, il n'est pour rien na kata makambo yo. Botika papa Bertin, les banda makambo yo. Vraiment s'il vous plaît toye ko la ko. Sala Nzambe. Toye ko la vraiment honorer basala Nzambe. J'étais abandonné, rejeté de tout le monde, mais papa Shadrach, ayamba kinga keiringa. Tu sais, le monde, tant que bazo boaka mutu balingaka, tout le monde va boaka. Donc tout le monde va l'appeler. So ils ont mutu moka lokoti batu nyonso ba viser regard na bango wana. Papa Shadrach aza papa moko, où on a trouvé avec un grand cœur. C'est que moi je bénis le Seigneur, ma bénio so batu baloba pona ye yango tazali. Papa Shadrach Nzamba pambola yo. Je resterai toujours ta fille, à tes pieds, t'écouter, servir le Seigneur à côté de toi. Je vais témoigner la grandeur de Dieu. Je vais témoigner donc nyoso Nzamba salelinga. Puis à continuer au salelanga na ko témoigner Nzambe na yo. Ba o ba leba mon appel au boko Nzambe lokola nga na moni. Ba olanda ngai. Mais na kata makambo yo. Papa Shadrach bobimisa s'il vous plaît. Botika mama Ariane libanda makambo. Botika papa Mike libanda makambo. Botika papa Bertel libanda makambo. Menalina sili sapona koloba boy. Tango za mwana Nzambe. Tango zolo bakena koti mozindo ko lokelo Nzambe. Yebaka ke biyano ezalaka. Alors tango réponse ezobima. Et paniquer yote parce que luka ki Nzambe. Car la Bible dit info que moi je te répondrai. Vraiment que le Seigneur vous bénisse. Nabao nyoso bazolo ba mabe, nabao nyoso bazolo ba malam, na pamboli bino na kombo na Yesu. Je suis la servante de Dieu Annabelle. Na ko cesser jamais kombo ya Nzambe na ngana monoko et je continuerai toujours ya ko servir de tout mon cœur, de toute ma force. Na ko kende liboso je vais percer. Que Dieu vous bénisse. Salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus
49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture elle est là pour vos déplacements et tout et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Builder TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye.